lobby. Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, shalom, libota nanzambe. Shalom, bisika nyoso bozwami. Bana nanzambe, kolo yesu apambo labino. Ngonga nabiso ekoki, ndeko papa, ndeko mama, la moussa yaya, la moussa bana, la moussa baleki. Ngonga nabiso ya prière ebelemi. To bongama bisika nyoso tozali pona kobanda prière na biso ya tongo ya lelo. Yo mutozo kota na sengi na yo aimer vidéo partager vidéo to sala na nous partage na pesi bino 30 secondes ya ba partage to partager vidéo bisika ozali partager Tokota, er na biso ya losambo elingi kokoka, partager pour na kope sabaninga penzela, o bazali, connecté, bakota prière, shalom na bino nyonso, shalom. Bana na nzambe, er na biso ya losambo ekoki, to betelina nou le roi de roi maboko makasi. Betela Jésus-Christ maboko bisika ezwami yo betela Jésus-Christ maboko betela Jésus-Christ maboko makasi maboko pona Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé na pamboli yo na kombo na Jésus-Christ yo mutozili baku ya kolanda biso na tongo na lelo tika ete nzambe na lola apambola yo. Yaya tozo continue kaka na thématique na biso. Tout est possible avec Jésus-Christ. Tout est possible pourquoi? Parce que nzambe na lola bisika o makasi na biso kokagate. Soki to yeli susuka na meme sika o to kweyaki. Na meme sika o baseka ki biso. Na meme sika o bachola ki biso. Na Jésus-Christ elonga ezali. Yango wana na ye koyebisa yo. Sous thème na biso ya lelo ezali essaye encore. Sous thème na biso ya lelo ezali essaye encore. Essaye encore wana to tire yango na livre ya Job. Bisika ozali ofungoli Bible na yo, to koti na Job chapitre 14 verset 7 à 9. Job chapitre 14 verset 7 à 9 parole de l'Éternel. Totangi liloba hier, il reverdit à l'approche de l'eau, il repousse des branches comme une rejeton, comme une jeune plante. Parole du Seigneur. Tobeteli liloba na nzambe maboko. Betela liloba na nzambe maboko, aimer partager. Oui, ndeko na ngai, lelo toye koloba na tina na teme na biso ya essaye encore. Tolobi essaye encore, pourquoi? Parce que vie na biso batu ezali représenté na arbre. Arbre o tozo lobela lelo ezali nzete ya manga te. Ezali nzete ya safute. Ezali nzete ya tondolote. Arbre to ekolobela na tongo na lelo ezali ngai na yo. Ngai na yo toza representé na arbre. Arbre tant que evandi na mabele. Ata bakati yango ba branche. Ata bakati yango ti bakiti na se. Mais aussi longtemps arbre wana ezaka kana mabele eko tire barasini nango eko lia kaka barasini nango eko zala kaka nourri et puis mai oyo racine wana ezobenda lobi tokomona lisusu nzete wana ebandi kobota makasa ebandi kopusana ebandi kotelema parce que bakati nzete mais bapikoli yango na mabele te. Mai o nazo lobela tangu barasine ezali kaka pembeni ya mai. Mai wana c'est Jésus Christ de Nazareth. Loba amen. C'est Jésus Christ
de Nazareth. Ba racine wana, tant que ebimi na mabele te, racine wana eko faire vivre nzete. Racine wana eko sala en sorte que babiloko yango ezo lia, mai o yango ezo benda, yango wana nde eko pesa lisusu nzete wana espoir e bota lisusu. Racine wana, c'est la parole de Dieu. Maman Geneviève qui kandu loba, amen. Racine wana ezali loba na nzambe. Yaya, makamu nini esala maka, na bavina biso. Nana yo tozali nzete. Nzete oyo, moyimi, azo ya kokata, bakati branche, bakati bambuma, bakati nzete, ne loko, ténèbre et sara kana vie na biso. Yo zo bota fruit na saison na yo. Yo makasa na yo ezali verte na saison na yo. Mais ténèbre lokola alingi te. Nzete oyo ebi misambuma. Lokola alingi te. Nzete oyo e bota makasa. Pour na ko servir na entourage. Pour na ko servir na bato yo bazo dépendre na nzete. Ténèbre ya kanini. Akati nzete wana. Yango wana omonaka. Ozayaki kosala. Musala ekatana. Okoma chomer. Ozalaka na libala. Libala ekufa. Ozonga célibataire. Ozonga chez les parents. Parce que nzete na yo bakata. Ozalaka koteka. Mombongo ekufa. Ozonga lisusu nandako. Ozonga maboko pamba. Ezali ténèbre eye kokata na nzete. Ozalaka kobota mabota ekatana okota menopause te. Yo ozana ajo esengeli yo bota bana. Me banda obanda koluka mabota ozwakate. Papa Pichuma yo la loba amen. Mama Sonia Sala loba amen. Ozalaka kobota mbuma. Bambu mala nzete na yo ekauka. Ekauka po na nini? Po tenebre na misala na yo ya mabe. Aya kokata ba branche. Aya kokata nzete. Yango lelo vina biso ezo bongate. Yango lelo vina yo makambo ezo simba te. Yango lelo sante na yo ezalaka lelo esimbi lobi esimbi te. Parce que tenebre telema. Ténèbre telema babi pona nini na ombre ya baoba ote tika to kata. Yango de biloko yo diable akata na vina yo. Yango de biloko oyo diable akata na bomo ina yo. Bakata nzete, bakata libala, bakata mabota, bakata musala, bakata mbongo, bakata voyage, osio kendaka na yo, me obunda ni koluka mukanda bo ti, ba refoule yo. Oboma 5 ans mobimba na Angola, ozonga ama boko pamba. Oboma 5 ans mobimba na lufu kuna, ozonga ama boko pamba. Okendaka Brazzaville, kosala mombongo, esimbate, lelele ozonga ama boko pamba. Okendaka Londres libala esimbate le loyo zonga awa bakoma kochola na fami yana biswana ba refulete suka mutakenda pe libala mobali ayako bala awa akenda penza toka mwakaka libala ekufa azongela biso isuswa tokoma okata na fufusa ni moko tokoma obimana kikoso moko tokoma kolata na lipapa moko. Kaka diable o abundi saka yo po yo zonga awa. Yepe kaka mutazo musala ya kopanza o sango. Ndenge azawana babengana ye. Ndenge azawana atelengana. Ndenge azawana akwea. Liputo kutalati ya mama na bango. Periki wana kutatye ya yete ya leki na ye. Parce que Bible zo yo banabiso na Jean 10:10. Le diable ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Tant que si ko détruire vina yo, ne yazu isu sou moussale ya ko sala marketing, yazu isu moussale ya ko panza o sango, ke ye kuna, makambe simba anangote, omoni sando la rana ba pesye, na pesye bino ka dejo, bozonga boya okute e ao. Po a yebi, branche nini ya kata na vina yo. Po a yebi, eloko nini ya sana bomo ina yo. Yango wana, akzo lango lo lendo,
yeku mama tika to vanda ba fiancé combien ya ye na bango ah ba fiancé combien ya kotisia yo ba si wana nda obala e obala ete ngai penza nenge na yebeni na pese de moi bokoyo ke panzani ya ya muto yo ayaka kotele mela makamu na yo muto andi makaote wana muto achaka o en doute na makambo salaka ye wana nda ayaka na butu kokata branche ya vina yo kokata bambuma ya vina yo kokata nzete ya vina yo yango na moyi azaka na silence ke ye akobongate ya ngona moi azaka na silence makamu na ekutu esimbaka na ote bola na bino te avandi si bino ana pamba eloko ezate ana eloko akosala te ne batu wana o babundi saka yo ne yende jan dizi ya vina yo yende jan dizi ya libala na yo yende jan dizi ya kobota na yo yende jan dizi ya musala na yo ya ngona tongo na lelo na telemi alokola mosali na telemi alokola mosali la bouche autorisée de Jésus Christ na eko yebisa yo peu importe situation o yozole kisa peu importe makambo yo sale simbate nana yeko yebisa yo avec Jésus Christ essaye encore loba amen wazo loba amen kolo yo soit pambola ye wazo beta amen nzamba mona yo wazo beta amen kolo soit bimisa ba jeune plante et si ka o kauka ki kolo soit bimisa bambuma et kufa ki au nom de Jésus Christ. Oui, ne konanga na tongo ya lelo ngana eko tuna ote pasi na o esali mikolo combien na tongo ya lelo ngana eko tuna ote o echoué mala combien na tongo na lelo na eko tuna ote o sali fausse couche mala combien na tongo ya lelo na eko tuna yote ba fiancé ba keimba la combien mais ngana eko yebisa yo que avec Jésus Christ tout est possible loba amen ba fausse couche wana osalaka ngai nazana tina na ngote ngana eko yebisa yo que mopesi na bana c'est Jésus Christ nzambo apesa bana na ba matrice ezanga ba trompe nde Yesu wana ngana elio na tongo na lelo nzambo apesa batu misaya sans demande d'emploi ne Yesu wana ngana yeliyo na tongo na lelo nzambo oyo alamusa bakufi na ba cimetière na ba morgue na ba soins intensifs ne Yesu wana ngana ye totalisa yo na tongo na lelo nzambo oyo afungola misu ya bavegle ne Yesu wana po Bible zoloba il est le même hier aujourd'hui et éternellement Yesu abongwani te yonde bongola lolenge na oya kozala po mwana loboko na Nzambe Yesu abongwani te lolenge moko apesaka Sara mwana na 80 ans aza capable ya kopesa yo mwana oyo yo sopi ba fausse couche mbala na mbala babenga yo ekomba Yesu wana o apesa Sara aza capable ya kopesa yo mapasa na tongo na lelo loba amen nde Nzambe wana nga naye kotalisa yo nga naye kotuna yo te bapime yo viza ngomba la combien nga naye kotuna yo te nga naye koyebisa yo kaka Jésus Christ est le Dieu des situations difficiles des situations compliquées des situations impossibles po na dictionnaire ya Jésus Christ impossible ezalaka te loba amen la dictionnaire de Jésus-Christ est impossible à rater. Yango na eko ebisa o essaye encore. Essaye encore avec Jésus-Christ. Na 2023, ozwi ba déception ndenge na ndenge. Osala o isimite. Ozwa mobali o bopanzani. Ozwa musala o balongoli o. Oteka eloko ekwei. Osala boe bayibi. Nyonso aneza pamba. Nana yeli yo, le Dieu des situations difficiles. Le Dieu des situations compliquées, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bisika oyo simba kite, parce que kenda ki yo moko. Bisika oyo zo ki échec wana, po ozala ki yo moko. Nana lobi cette fois-ci. Zoma lisusu ka ne sika wana. Mena Jésus-Christ a échoué kate. Le Dieu qui n'échoue jamais, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Azana bitumba mokote oyo ya kweya.
Oka kanzembote. Atanga na zamoke. Na yedi ye zamonele. Bitunda nyoso yebunda. Na yoka sangote balonga yo. Elombe mo balio yo. Bomoyi pekufa. Esimbami na maboko na yo. Yoshua Mashia. Atanga na zamoke. Na yedi ye zamonele. Bitunda nyoso yebunda. Na yoka sangote balonga yo. Elombe mo balio yo. Bomoyi pekufa. Esimbami na maboko na yo. Yoshua Mashia. Bipa ingai na kokite. Yonde kokapo na ngai. Suka na ngai sukate. Nzambe bolingo. Yotali ngai pambate. Nazali motu ya na miso na yo. Mosungi na nga. Elikia na nga. Bien aimé. Nde Yesu wana na yeli yolelo. Mosungi malamu. Souka na yo et pa ya nzambe za souka te. C'est lui qui détient le mot dernier pour ta vie. Bango bakoki koloba, aze tula. Bango bakoki koloba, aza le sheki. Bango bakoki koloba, abonga kate. Bango bakoki koloba, esima kate. Mais Jésus Christ nde aza na mot dernier. Jésus Christ est la fin de la loi. Mobe konini batye la yo. Ke yo kobota te. Mobe konini batye la yo. Ke yo kobonga te. Mobe konini batye la yo. Ke yo kosala te. Menga na eko ebisa yo. Yesu oyo akufa asekwa. Asekwa na makambu na yo nyoso. Nzete oyo bakata wana. Bangonde bakata. Me Yesu azali lelo lobi libela na libela. Nde nzambe wana. Tika ete asekusa libala na yo. Asekusa mabota na yo. Asekusa musala na yo. Asekusa momongo na yo. Asekusa ba relation na yo. Asekusa nyoso oyo kufaki na vina yo. Ezo avina tongo na lelo. Onode Jésus Christ. Oui, bien aimé. Yesu aza wana pona ko pesa. Oyo ba botola yo. Aza kapable azongi sela yo. Oyo ba pimela yo. Aza kapable ya ko pesa yo. To fungoli ba Bible na biso. Na Daniel. Chapitre 2, verset 21. Daniel, chapitre 2, verset 21. Parole de l'Éternel. Bible le Bible. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit le roi. Loba amen. Bete la parole de Dieu maboko. Bete la parole de Dieu maboko. Amen. Bien aimé, Jésus Christ nde azana makoki ya ko changer mabe et koma malamu. Il change le mal en bien. Bango bakata ki nzete. Mais babosa na ki, il fallait batimo la na misisa. Bango bakati ka nzete, mais batimo li misisa te. Mokolo bilanga, c'est Jésus Christ. Mokondi ya vie yanga ina yo, eza Jésus Christ. Maître ya vie yanga ina yo, eza Jésus Christ. O nyonso basala ki wana, basali erreur. O nyonso basala ki wana, louvounu, eko simba te, eko sa amate, eko kokisa mate. Parce que yo mzime la nzambo aza na bomo. Bien aimé makambo na zolo bana yo. Pwe simba, pwe kokisama, ezo senga na ngai na yo vie de prière. Vie de prière, yangonde eza racine. Tant que yo ba racine na yo, eza attaché na Jésus Christ, okoka ou kate. Peu importe bitumbo ekotelema, peu importe ba branche ou ba kokata, mais yon zete wana, okotika la koka ou kate, okobota lisusu ba jeune plante, parce que racine na yo, eza attaché na liloba na nzambe, racine na yo, eza attaché na Jésus Christ, pa mate, Bible zoloba, Jésus Christ est la source intarissable. Amen. Yesu azali source intarissable. Tant que baracine na yo evandi na mai, tant que baracine na yo evandi na mabele, okotika la koka ukate. Yango na eko yebisa yo. Bien aimé. Kolemba te na lembi, en tout cas na lembi.
na ebite prière nini na sala na ebite mombo ngongo na sala ndenge nini na zokende ka braza lokola batu nyoso po ani ezo simba te na zokende musala lokola batu nyoso po ani na fin du mois salaire na ngaka kandeke ezongi yaya le kana ko bandela bandela lisusu mais cette fois-ci bandela na Jésus-Christ. Yesu, musala o na zituro, na lingi yondo kambanga, yonde zala coach nanga, yonde tambu sa makolo nanga, po Bible zoloba, l'Esprit de Dieu dirige les pas de ses enfants. Koke nara yo mon côté, tika Yesu a mema yo, parce que Yesu soka zo mema yo, a mema yo bisika victoire ezali. Yesu soka zo mema yo, a mema yo bisika lipamboli na yo ezali. Yesu soka zo mema yo, ako mema yo bisika grade na yo ezali. Ako vangi sa ona kiti na oya bokondi. Parce que Yesu yo, aloko takana se, atomboli likolo. C'est lui qui établit. Totani na inabino a na Daniel. Bible le dit, c'est lui qui renverse et qui établit le roi. Tika ete Yesu a établi yo na kiti na oya libala na tongo na lelo. Na sakoli lokola mosakoli. Yesu a établi yo na kiti na oya musala. Yesu a établi yo na tongo na lelo. Na kiti na oya mombongo. Yesu a établi yo na visa na yo. Yesu a établi yo na libala na yo. Yesu a établi yo na maternité. Yesu a établi yo na badomene yo sur vie na yo. Oh non! De Jésus-Christ. Oui, bien-aimé. Na tongo na lelo, Yesu azo mema mutu na mutu na esika na ye. Parce que yenda za ko établir ba o wana, ba za elio kote liboso Jésus-Christ. Ba koki ko mi benga ba géant, c'est bien. Mais nga na yebi ke le roi de roi a leki bango nyonso, ba na esika kote le maté. Avant bango ba sala trône na bondoki, Yesu azalaki déjà. Avant bango ba loba ba loba, il était déjà écrit. Yo ko changer lo ko mon côté na parole de Dieu. Baza na possibilité mon côté ya kolongola o nzambe a pesio. Baza na possibilité mon côté ya kolongola o nzamba tikelio. Nde Yesu wana na elio na tongo na lelo. Nzambo abimisa kabatu na baboloko. Nzambo abriza kaba chaîne. Nzambo alongola kaba ekai na misu. Bien aimé lobi na lali. Na betela bino lisolo moko. Lobi na lali. Na zolota lopango moko ya munene koki ozwa ta ba 3 parcelles batonga sikoyo de niveau ba porte ba porte ba porte ba porte bele penza ba kote musu eza lokole sila ba kote musu eza lokole sila te sikoyo na zo luka sorti kote musu munini kote musu ba mwinda moko lokole ba bouji mais na zo mon on dirait naza na kwiti. Oh, ngai banda na botama na melata masangate. Na yebi na nguya masangate na melala na masangate. Me na ndoto wana na zomu na lukua na zana kuiti. Soki anestezie, soki peka kuita masanga na yebi te. Na zoluka, na koti na porto ya ngote mulili. Na koti mwe na bimi na veranda. Na moni talaba nebele na balkon. Misu balati tricoté, misu bazolenga na malili, banango ba kokyo zala, bana ya ba 13 ans, ya ba 12 ans, ya ba 5 ans, ya ba 4 ans. Ah! Bani bele boye banango makolongulu. Na tuni mutu moko atelema ki wangabi, ah, pour nini bana ba vandi ebele na balkon boye, eza na insécurité parce que eza na garde fouté, mwa moko akoki kokweya, mwa moko akoki ozalika. Ote bazalaka wana ba ota la TV. Bani bele boye bota la TV puis TV ngona toi TV ngoza kote ni na bimi kote wana na bandi ko luka na moni lumière moko wana na bandi ko landa lumière wana et on landi lumière wana na komisko na lopang lopang ngona kende boye full na le kaboye pompe et sika ko bimele zate na moni mo porte mo amukeme porte wana okoki ata ko bimate ah na bandi ko luka na njo luka na moni plein porte mais na moni sentinelle a déplacé tant qu'a sentinelle a déplacé na tindi ki porte wana makasi bou na bimili baso ba tia na coffre au nom de Jésus-Christ ya makamuso zo simbela ote po place ba tiela yo esika ba kotisela yo ya meme e komela yo problème esika ba kotisela yo ozana prison libale rozwango na prison ndengeni ozana prison na prison rozwa musala ndengeni
Oza na prison. Na prison, oko bala, nenge nini. Oko bota, nenge nini. Oko voyage, nenge nini. Yesu abimisa kingai. Na tour de Babel, wana soki ya famille ya tata, soki ya famille ya mama. Abimisa, ope na tongo na lelo misika ba koti sa yo. Peu importe prison ou la tchela yo, na telemi a lokwa moumou na nzambe, bimakuna au nom de Jésus, na pesi ordre, na kombo na Yesu Christu, ba prison nyoso, bisika ba koti sabino, lelo, prison ne fungwama, yo bima, prison ne fungwama, yo zala libre, prison ne fungwama, yo vole, prison ne fungwama, yo bala, prison ne fungwama, yo bota, prison ne fungwama, yo sala, prison ne fungwama, yo voyager au nom de Jésus-Christ. Oui, bien-aimé. Bakoki kokata ba branche, mais racine et tikali. Zwa conscience ya état na yo. Zwa conscience ya situation na yo. Tellement na prière. Tellement na méditation ya parole de Dieu. Tellement la vie de prière. Ce qui va colonga yo, ba colonga Jésus-Christ te. Likambwana ce qui le kio, na ebisi yo ke, et pas Jésus-Christ. Ezambu mamoko ya mukie, ezalo kwa graine de sable. Likambwana zo mona munene wana, et pas Jésus-Christ. Na minitsa kotanga, a obeta ngo dada. Likambwana zo mona munene wana, et pas Jésus-Christ. Na minitsa kotanga, a osila nana yango. Yango na ebisi yo. Vie de prière, est la mode de vie na yo. Est la biloko ya air mon côté. To zonge la Jésus Christ. Na 2024 oh, lumière ya Jésus Christ est kota. Na vie na yo. Na 2024 oh, lumière ya Jésus Christ est pela na banzela na yo. To tanga verset à souka poto bondela. Jean chapitre 8 verset 12. Jean chapitre 8 verset 12, Bible et le Bible. Jésus leur dit, je suis la lumière du monde. Bien aimé, si tu es la lumière de Jésus Christ, écoute dans le domaine, nous la vie dans le monde. Je suis la lumière de Jésus Christ. La lumière de Jésus Christ. Rendez-vous au Lozan en Gonatongo et Lelo, lumière ya Jésus Christ, Epela, Emala, Ekota, Nanaku, Nabana, Namusala, Namombongo, Na Santé, Na Kemo na yo, na ba rendez-vous na yo, nyonso ya Lelo, na tie lumière ya Jésus Christ, Epela, Engelisa, Molili nyonso ekota ki, pona ko ambuye yo, pona ko lelisa yo, na koti si lumière ya Jésus Christ. Bible Zoloba, au commencement, la terre était informe et vide. Le lot lumière de Jésus-Christ peut sa forme dans la vie. Na yo. Et peut sa forme dans la santé. Na yo. Et peut sa forme dans la moussala. Zonge la Jésus-Christ. To kota na prière. Nyon se tengama ki eko sembwama. O nyon se katana ki eko bota. O nyon se bunga ki eko zonga. O nyon se baboto la ki yo. Yo ko rekipere yango na tongo na lelo. To bete li yo ba enzambe maboko. Bete la Jésus Christ maboko. Bete la parole de Dieu maboko. Bete la parole de Dieu maboko. Bien aimé. Bisiko ozali. Ozo kende ko tombo la kombo ya Jésus Christ. Le bakolo Yesu na tombo liyo na tongo na lelo. Yo o salinga faveur. Ya ko kota na prière d'attaque. Parce que oza aki na makambu ya ko sale langa. Beta maboko te eleve le nom de Jésus. Alelo. Kolo Yesu to yo ko tombo la yo. Nzamba lola to kumisi yo. Pona lilo ba ya tongo na lelo. To pambo liyo. Kola la kola muke zango luko ute pa ina yo Yesu. Ba o ba koti mort ya biso to leki bango na elo kote. Ba o na yo jusqu'à ce que ko kisama. Yango to ko kumisa yo, yango to ko pambola yo, o meto ama mokonzi malam. O pambola malikolo ya ndako na ngai. O pambola mana sante na nga. O pambola mana vi na nga. O pambola mana vi ya bana na nga. Pambola mana mombongo na nga. Pambola mana bisika nyoso e simba kite. Yesu pambola malikolo na nyoso. Yesu tombwa ma poza malam. Elombe na nga tombwa ma. Le roi de roi na tombe liyo. La source intarissable na eleve yo. Le commencement et la fin de toutes choses. Le maître des temps et le gestionnaire des circonstances. Tika ete kombo na eku misama. Le Dieu qui établit na eku eleve yo. Yombe établissa kaba roi.
yendo remplaça ka yango ku mama na yo poza na makoki na nyonso na vie na nga au nom de Jésus-Christ. Oui bien-aimé, wana tokuni sinzambe Bible zolo bana biso boy libonde li ya moto na masumu eza makelele na matei na nzambe yango wana tozoleka na nzela ya repentance ozolo bana nzambe abiyoka yo mawa. Bible robina biso na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14. Ne vous mettez pas ensemble avec les infidèles sous le joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre le juste et l'iniquité? Oui bien-aimé, ozo kende ko senga ma na nzambe. Le bakolo Yesu yokanga ma. Limbisanga imwa si alolendo e nazamo ibi. Na kosa ka ona badimi na ba offrande. Mibali ya batu kolula na tika te. Yoke langa mawa. Ozo senga mawana nzambe. Beta maboko. Gwelele nzambe. Lela mawana nzambe. Kolo Yesu na eko lela mawana ye. Yawe na ena tongo na lelele kola moto na masumu. Yawe na ena tongo na lelele kola moyibi. Yawe na ena tongo na lelele kola moto na lokuta. Yesu na yeyo kanga mawa. Na nzimie tambo ni nangai zaraki mabe. Yawe nimbi sangai. Pardonne ngai, efface mabunga nanga, naza moto na lokuta, momeli bandi, momeli lotoko, momeli makaya, na tika te Yesu, olimbisanga, na kosa kaona badimu, na kosa kaona bofrand, na kosa kaona ba point de contact, na zwaka bave na kokisaka te, Yesu yoke langa mawa, Yesu limbisangai, limbisa ba faiblesse nanga, limbisa ba iniquité nanga, limbisa e nyonso na salaki, e pesa ki yo lokumu te, Yesu yokanga mawa, Yesu pardonne ngai, e nyonso diable ayaka koloba na ona tina nanga, eza ya solo, na nyoko la kabana ya mbanda, na nyoko la kamobali, biloko na lambe la kaena chaka nye, biloko na lambe la kaena chaka regle, biloko na pesa kabana mbanda nanga na chaka masuba, na bwaka kasoi na kati, Yesu yokanga mawa. Yesu limbisa ngai. Na preferé biloko pola na se ambetu. Na kabakate yango na ekole la mawa. Yesu yokanga mawa. Limbisa ngai. Na sengi mawa na yo. Na sengi yo yoke langa mawa. Pitié. Pitié Jésus Christ. Yoka mawa, yoka mawa. Yesu yoka mawa. Na zamoto na masumu. Na eko senga mawa. Na ekole la mawa na yo. L'homme de Galilée. Hey, pitié de moi, fils de David. Hey, pitié de moi, mawanaye. Au nom de Jésus-Christ. Bien aimé, Bible, c'est le banabisoboué. Reconnais seulement que tu as été infidèle. Que tu as conduit tes pas, ça et là, vers les dieux étrangers. Vers les dieux étrangers, wana ezamasoum. Bien aimé ma colonna yo au même yango wapi. Au même ma colonna yo au futa penja transport au kena komini mususu po kende ko swana. Est-ce que kuno kende ko sale la nzambe? Ko swana ane za ki pona lokumu na nzambe. Ma colonna yo mema wapi? Au même ngo na hôpital pona oké consultation té. Oké kota la muta malade té, mais oké yi na e pa ya ba docteur pona ba longola o zemi. Na makolo na owa na makilezo tanga. Ya bazemi o sopa. Makolo na yo wana. Okenda nango inde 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 nanda kwa nganga. Eza waka pona lukumu na nzambe te. Makolo na owa na omema inde inde inde. Na wake la baninga mbasu. Pona kubwa ke la baninga bampese. Pona kubwa baninga na bomwasi na bango. Yaya makolo ekenda wapi. Zonge la Jezi Krista. Loba Yesu makolo nanga oyo esali sanga makambu ya mabe makolo nanga oyo ekenda na nganga ekenda na hotel ekenda na bar ekenda na boîte ekenda bisika oyo epesa olokumu te Yesu yokanga mawa limbisa makolo nanga na bikenda kenda na belisa vinanga na bikenda kenda na bwake la baninga maladi na bikenda kenda na belisa banda nanga liboma Yesu kolo yokanga mawa
mawa na yo yawe toye kole la mawa yesu limbi sabiso toza bato na masumu makole kenda bisika ya mabe ekenda ba hopital kolongo la bazemi makole oyo ekenda ebizite mekota ndenda kwa nganga pona kobwake ya baninga maladi pona kobeli sambanda maboma yesu yoka mawa yawe na yeko senga mawa yawe na yeko senga mawa makole na bwati ebimana mibali ekutu na yebite yawe yoka mawa lelo vina ngei beba kobote komelanga mikakatano kobale koma na pasi musale simba kate likole ya makolo nanga makolo nanga ye yesu yoka mawa na makolo yo nazalaki infidel nazalaki rebel na tosaki liloba na yote na salaki ndumba na telema na boulevard na makolo oyo na telema na paka juma na makolo oyo na telema na chateau rouge na makolo oyo na telemisa mituka yesu yoka mawa e mawa na yo kota na vinanga mawa na yo na bomo inanga kolona sengi mawa papa pardonne ngai yesu efface ba transgression nanga yesu limbi sanga e na sengi mawa na yo na tongo na lelo ekita na vinanga ekita na marche nanga ekita na tambeli nanga yesu yokanga mawa au nom de jésus christ bien aimé tozo kende siko ko senga makila na yesu makila na yesu ekita bible zo ba na biso na 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 7 car dieu ne nous a pas appelés à l'impureté mais à la sanctification loba amen ozo ba makila na yesu petolanga na tongo na lelo makila na yesu noka lokola mbula ko banda mututi na sena makolo nanga makila na yesu sukola corps âme esprit nanga beta maboko senga makila na yesu le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang qui ôte le péché, le sang qui lave, le sang qui vivifie, le sang qui transforme, le sang qui justifie. Sopana na tongo na lelo, yaka kopeto la vie nanga, makila na Yesu, suko langai, longola molini, longola tenebre, o zipa kibomo inanga, na bizale linanga ya mabe, na sengi makila na yo, e longola, nguya ya lisumu, e longola, pouvoir ya lisumu, e longola, puissance ya lisumu, makila na Yesu, longola molini nyonso, o vanda kikati nanga, longola molini nyonso, o telemela kibomo inanga, suko langa lelo suko langa lelo peto langa lelo ngengisa bomo inanga ngengisa bomo yabana nanga ngengisa libota nanga ngengisa ndako nanga ngengisa musala nanga ngengisa banzela nanga makila na yesu ngengisa ba produit ya maison chekati makila na yesu kota na babiro nanga makila na yesu sopana na ndako nanga makila na yesu sopana na musala nanga au nom de Jésus Christ. Bien aimé, zo senga kaka makila na Yesu. Makila na Yesu, Bible zolo bana Jacques chapitre 4 verset 8. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains pécheurs, purifiez vos cœurs. Yaya, ozo ba makila na Yesu, longola conséquence nyonso o lisumu etiki na vinanga. Maboko ekenda koyiba etika ba conséquences. Bible zolo ba nettoyer vos mains et purifier vos cœurs. Makila na Yesu sukola motema nanga pona ba méditation ya mabe na sala ka pona mobali nanga pona ba méditation ya mabe na sala ka pona bana nanga na kanisela ka batu mabe sukola motema nanga na umeli na murmure na umeli na misala ya molili maboko Yesu kwama yango nde bwaka ma ina nzela po baninga ba nyata ba chance ekende makila yango na sengi makila na yo elongola ba conséquences nyonso ya mibali ya batu na bimana bango yango le longa na zoba ya te Yesu longo la conséquence longo la conséquence ya bambongo batu na iba yango mbongo na ngezo matate na sengi makila na yo elongo la ba conséquences nyonso na o na bosana na o na zo yeba lisusu te makila na Yesu efase ba conséquences ya ba péché oublié efase ba conséquences ya ba péché ya 2015 ya 2020 ya 2018 ya 2000 ans makila na Yesu efase ba conséquences nyonso ozo condamnenga ti lelo ozo rec
réclamer vie nanga tilelo et vous réclamer vie à bana nanga makila na yesu na sengelo ngola ba conséquence na marche ya bana nangai na musala nanga makila na yesu ngola conséquence nyonso et vous tungisa bomo nanga et vous kanga vie nanga au nom de Jésus Christ betela le sang de Jésus maboko. Que mettez-nous le sang de l'agneau, ma boko. Amen. Bien-aimé, ozo senga. Molimo mo santu na nzambe. Bible ozo le bana psaume 141, verset 10. Bible le bibou. Enseigne-moi à faire ta volonté. Car c'est toi qui es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduisit sur le terrain de la droiture. Amen. Ozora molima mosantu yaka kokambanga. Molima mosantu tambu sa vinanga. Molima mosantu pela moto na bomo inanga. 2024 oyo na pela na moto ya molima mosantu. Na simba na molima mosantu. Na tambola na kobanga liloba na nzambe. Na tambola na kobanga masumu beta maboko senga molima mosantu na nzambe. Esprit de Dieu, Esprit du Tout-Puissant, Esprit du Très-Haut, le troisième personne de la divinité, yonde na ekobele la natongo na lelo, tambou sa vie nanga, kambabo moinanga, dirige bapa nanga, pelisanga moto, natongo na lelo, molimo mosantu, yonde zala nzambe, zala pole, na banzela nanga, na musala nanga, na vie de prière nanga, na sengi molimo na yo, akambanga, na tambola na kobanga yo, na tambola mosika na masumu, na umela na makolo na yo, molimo mosantu tambu sa makolo nanga, tambu sanga na nzela ya droiture, tambu sanga na nzela ya solo, tambu sanga na lumière na yo, na 2024 oyo, na liyo tambu sa makolo nanga, molimo mosantu tambu sa mombongo nanga, molimo mosantu tambu sa bana nanga, na liyo ndoza la maître ya musala nanga, na liyo ndoza la maître ya ba projet nanga, na liyo ndoza la pole na ndako nanga, molimo mosantu nazana posa na yo, molimo mosantu nazo senga bo pole na yo, molimo mosantu nazo senga nguya na yo, kita moni sa kembo na yo, kita sale langa ngolu na yo, kita na mona bikamwa na yo, au nom de Jésus Christ. Oui, bien aimé, wana to sengi molimo mosantu, ozolo ba molimo mosantu, Bible ezolo ba na biso boye na acte chapitre 1 verset 18. Mais vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit surviendra sur vous et vous serez mes témoins. Ozo ba molimo mosantu. Nazala elembo ya bonzambe na yo na sena moyi o. Nazala référence ya témoignage ya bonzambe na yo. Mwinda na yo epela. Ba mwinda ya vina nga nyoso ekufa ki na masumu na senge pela na molimo mosantu na yo. Na pela mwinda na badome nyoso ya vina nga. Na pela mwinda na ndako nanga, na musala nanga, pole na oye kota, beta maboko, pole ya molimo mosantu. Yaka kolongo la tenebre nyoso ezipa ki vina nga. Yaka kolongo la tenebre nyoso ezipa ki libala nanga. Yaka kolongo la tenebre nyoso ezipa ki musala nanga. Yaka kolongo la tenebre nyoso ezipa ki mombongo nanga. Na sengi renye na yo, molimo mosantu. Peli sanga mwinda, mwinda na ye pela, na matrai nanga. Mwinda na ye pela, na ndako nangai. Mwinda na ye pela, bisika nyoso bana nanga bazwami. Na badome nyoso ya vina nga, mwinda na ye pela. Na sengi pole na yo, na rendez-vous ya lelo, na misala ya lelo, na banzela ya lelo, na 2024 oh, pole na yo, nzela na ngai za la pole, Bible bengi yo la lumière du monde, lumière na yo, engengisa vie na nga, engengisa ndako na nga, engengisa musala na nga, engengisa babiro na nga, engengisa bana na nga, yawe, bisika mwana na nga zwami, na sengi pole na yo, na bati activité sportive à Zosala, na sengi pole na yo, pole na yo pela e, visibilité mona na e, molimo na nzambe peli sanga moto, molimo na nzambe peli sanga moto, molimo na nzambe peli sanga moto, vie de prière na ngepe la moto, vie de prière na ngepe la moto, vision na ngepe la moto, maboko na zobete pela moto, journée na ngaya lelo, moto na yo pela, au nom de Jésus Christ. Bien aimé, si koyo tozo kota, eloko nini tenebre ekata na vina yo. Eloko nini
eni mwana vina yo eloko nini fani e kondana na vina yo ozobele la moto na nzambe kende kotumba eloko nyoso yangai o ekenda na mokili ya molili lelo ba perdre contrôle nango lelo eloko wana ezika na moto na nzambe se bakenda nango na ndako nganga ezika se bakenda nango na se ya mai ezika soki bakenda nango na zamba na ba forêt sacré ezika peu importe eloko na yo bisika ba mema yango lelo ezika na moto na nzambe beta maboko bondela au nom puissant de Jésus-Christ moto ya molimo mosantu kende kopela bisika nyoso ba mema libala nanga bisika nyoso ba mema mabota nanga bisika nyoso ba kenda na sante nanga moto moto kita kuna kende kotumba eloko nyoso tenebra liba na vi nanga ezika na moto eza anandako ya nganga ezika na moto eza lana sea mabele ezika na moto eza lana njimu ya fami ezika na moto eza lana boteli ya fami ezika na moto moto na nzambe kende ko lokalize eloko nyoso ya ngai o yibama o ba mema o ba toka epe la moto moto kita kende ko tumba o nyoso ya ngaba mema o nyoso ya ngaba kanga o nyoso ya ngaba bloka na tingeli yango moto na zikisi yango na moto na pelisi yango na moto na zikisi yango moto na nzambe epe la kuna buu o nom de Jésus Christ. Bien aimé, prison nini ba koti sa yo. Parce que makamusu sozo sa lezo simbate a pona ba prison. Prison nini ba koti sa yo. Ozo le ba esika nyoso. Ba kanga molimo nanga. Esika nyoso ba kanga li pamboli nanga. Na tongo na lelo e bukana. Na tongo na lelo e panzana. Ba prison na bango e s'écroule. Peu importe bisike ezalaka. To écroule yango beta maboko kitisa moto na nzambe au nom de Jésus Christ na sengi moto na yo e kende ko panza ba prison nyoso o ba kangela lipambeli nanga o ba kanga vi nanga o ba kanga bana nanga o ba kangela musala nanga o ba kangela mbongo nanga o ba kangela santé nanga na tongo na lelo prison ne panzana prison ne bukana prison ne kwela prison ne za la renverser prison ne kana na pandi ba prison nyonso eza na se ya mai eza la na nzete na libanga na cimetière na pandi yango eza la na ba forêt sacré e panzana eza la na ba premier maison na village natal ya famille ya tata ya famille ya mama na buki ba prison na na moto na nzambe lele buka na buu lele panzana buu mote kita mote pela e panza ba prison ya famille, ba prison ya quartier, ba prison ya zeni, ya le pang ou na vande laka, ezika na moto, au nom de Jésus Christ. Bien aimé, ozo kende, ko récupérer, li pam molina yo, o nyon so ba mema, pon na 2024, eza le kwa voyage tozo kin. Muto akenda ka voyage ame maka essentiel. Babiloko yo eza important. Yango zo yo ba na 2024 nazo kota na musala nanga. Na 2024 nazo kota na mombongo nanga. Nazo kota na visa, nazo kota na voyage, nazo kota na mariage, nazo kota na contrat, nazo kota na mapasa beta maboko au nom puissant de Jésus-Christ. 2024 nazo kota na élévation nanga. Na 2024 nazo kota na musala nanga. Na 2024 nazo kota na contrat nanga na 2024 nazo kota na voyage nanga na 2024 nazo kota na santé nanga na 2024 nazo récupérer finance clientèle contrat de foot ya mwana nanga na récupérer yango na tongo na lelo ezonge nanga au nom de Jésus yo lipambeli nanga ozana matoy bisika nyonso ozali zonge nanga santé nanga ezala restaurer Moussala Nangez à la restaurer.
clientèle n'angaise à la restaurer, finance n'angaise à la restaurer, nyoso ezala kabola mupona tina nanga, ba opportunité, ba poste, visibilité, ezala restaurer au nom de Jésus-Christ. Na eko récupérer vie de prière nanga 2024 nazala mwasi ya mabonde li, nazala na sensibilité spirituelle, nazala na écoute ya Saint-Esprit 2024 na kende liboso, na pambolama, na mona bolamu, na simba lipamboli. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, ozo kende ko bébé sa projet nyonso ya ténèbres na tongo na lelo. Bible zo lobani. Dieu renouvelle sa bonté chaque matin dans nos vies. Oyebi ténèbres sa gani. Ye pe a yaka ko renouvelle ba kontran na ye ya bondo ki chaque matin po alingi makambo yo zo zela o simba yangote. Yango zo loba. Projet nyonso ya ténèbres o babongi saki na tongo ya lelo. E beba na moto na nzambe beta maboko bondela. Au nom puissant de Jésus-Christ. Na ye ko bebi sa. Projet nyonso ya ténèbres ya famille ya tata nanga. Ya famille ya mama nanga. O babongi saki na journée ya lelo. Ponga na simba moutou. Ponga na lelo. Là pour un bel estomac pour un azo attention et beba na kombo na Yesu yo projet a bendoki et ko sale maté et ko koki sa maté Esaïe le bisinga boye cela n'arrivera pas, cela n'aura pas lieu. Yango na ko annuler programme nyonso ya accident, programme nyonso ya moyibi, programme nyonso ya koufa, programme nyonso ya enlèvement ya maladie ya échec ya blocage beba na moto na nzambe et ko sale maté na vie nanga. Oko saa mate na vie ya bana nanga. Oko saa mate na ndako nanga. Oko saa mate na musala nanga. Na baby si programme nyonso. Ya poison, ya maladie, ya kokufa na emotion. E beba, au nom de Jésus. Programme nyonso ya bondoki. Ponga na binga na libulu. Ponga na bukana. Ponga na kwela. Ponga na zanga. Eko sale mate na baby si yango. Yo programme ya bondoki. Likolo ya bana nanga. Oko kokisa mate. Programme ya echeke. Ozane sikate na vie ya ngai. Ozane sikate na vie ya bana na ngai. Programme ya kolela. Tozana yote. Ozana bisote. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé. Ozo kende ko bébé sa programme ya esprit de mort. Yaya. Batu mususu na tongo balamuki. Mais, azo nye kende ko sukola akwe na douche. Batu bako moga. Maman, mais à la moukaki na kati kuna ko sukola azui ko sigibota et memie misu soupe balaya ki balamuki te mais akendeli nanin na mutu pasi apamba mais yo mutu pasi o lamuki o melia ta novagine te nzamba sali ongolu yango zo kende ko bebisa programme nyonso esprit de mort o diable a sali prolongation po landanga na janvier o na zo bebisa programme ya matanga programme ya cercueil programme ya catafalque ko programme ya corbia mabulu nyonso batimoli e panzana na moto na nzambe beta maboko bondela au nom puissant de Jésus-Christ. Na yoko bebisa programme nyonso esprit de mort ezako bongama na mois de janvier o likolo nanga likolo ya bana likolo ya bandeko nanga likolo ya mobali nanga likolo ya musala nanga ebeba na kombo na Yesu na pandi ba sarte nyonso o tenye ba bongisaki na pandi mabulu nyonso o diable a telemisaki na pandi ba katafalke nyonso ezika na moto na nzambe ngana kokufa te somme lobi nanga je ne mourrai pas. Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Yango na eko bébé ça. Nguya esprit de mort. Nanzela poison. Nanzela maladie. Nanzela ba kosikibota. Nanzela ba flèche. Mituka nyonso ya bondoki. Ozo lukanga. Pe tuta nga na kufa. Na tumi yango na moto na nzambe. Maburu nyonso ya butu. Ozo lukanga na kweya pona zinda. Na panzi yango na moto na nzambe. Bana nanga ba kokufa te. Mobali nanga kokufa te. Musala nanga kokufa. Te bande konanga ba kokufa te yo esprit de mort ozana matoi zonga bisika la tinda kiyo kanga mtu azobongisa yo kanga mtu atimo ya kiyo maburi nyoso bo timo ya ki bino moko bokota bana bino bakota mibali na bino bakota ya bino nde beba biso tokokufa te biso tokokende te biso bakolela biso te na panji kufa e na bebisi yo na moto na nzambe beba
Sanzana Zika na moto au nom de Jésus Christ. Oui bien aimé, ozo kende ko remercier Nzambe na oya saleli na tongo na lelo tombola mongongo pambola Jésus Christ kole Yesu na kumisio. Merci pour la victoire. Merci pour la réussite. Merci pour la lipamboli. Merci pour la ouverture. Merci pour la grâce. Peu faveur. Oh, salelinga na tongo na lelo. Merci pour la libération. Merci pour la délivrance. Kouma manayo mo santu. Netola manayo. Au nom de Jésus Christ. Oui, bande konanga toko kiko bimate pour na likambo na zoe bisanabino. Yaya tozo continue toujours. Na demande na biso ya achat parcelle. Bien aimé, yon tozo landa biso. Ozana lopango, ozana terrain, ozana mbongo, pesa biso. Numéro évangéliste est affiché wana. Benga yo ba papa e, par nanga ya contribution pour na achat parcelle yango. Nzambo azaka riche en souvenir. Likambo mukole kotele mea. Oyebisi Nzambe, kole Yesu kanisa $10 nanga na tinda na achat parcelle. Kanisa terrain nanga na pesa pour na basale la yo. Bien aimé ko hésiter te. L'homme na mabele kitoko ezali mabele ya Jésus Christ. Na mède oyo eza pona vantar te. Mais nga na mona batu azali ko bota te azaka stérile. Na mède nzamba sembola loboko abota. Batu ba cancer de sein zoli moi na prière ya téléphone. Batu ba cancer de colon ezo sila na prière ya téléphone. Maman moko ayaki dimanche. Maman en a paralysé depuis 9 ans à l'obakate. Mais prière au toto qui sa qui dimanche ou en a bien aimé. Ne commence si à l'obi. Merci Seigneur Jésus Christ. Yaya. L'on a na mabele ki toko o ezali Jésus Christ. Ne yo kozali pamboli. Tozali wana na 11h juste heure de Kinshasa. Tozali wana na 22h juste heure de Kinshasa. Na pamboli bandeko nyonso o bakota ki mama Bibish Longo Menzamba pambola yo papa Pichu Malo Mayola pambola ma mama Jetu Mangala Yesu amona yo mama Yolande Ngwa motema o yawe na Lola amona yo bozala ki ebele na pamboli bino Akim Musangu pambola mana kombo na Yesu ndeto monani na 11h pe na pamboli evangeliste Michel Kuchu bisika azali pona faveur o asalinga kozali pamboli na bino na tongo na lelo bisika ozali kolo Yesu amona yo au nom de Jésus Christ to monani na 11h juste prière d'attaque bye bye.